biso na la personnalité TV ezanga ya bino Mama Doris Lema, la personnalité Fumu na Gali. Merci na patience et fidélité na babonné nyonso la personnalité TV na moni wana MBC bazabaka na mon général John Kimbambu badiva wesuudi maboko banki ya Gimfuama balobi en tout cas boza la attentive na image na otira bino ndeka na lobaka na bomeseni soki likambo moko eleki na ba réseaux sociaux et qui komeli biso na maboko toza disponible ya kosolola tokoya na lombango nyonso yango Mama Doris Lema la personnalité na bino aye mbangu fama po mo partager image oyo na image oyo eloko fama tomoni ya pasi d'abord premièrement eza makila oyo etangi ya mwana ya jeune donc jeune fille donc comme même pas na ba âge ya mwana na kopese même ba 14 ans habité ba 13 ans bon makila mwana etangi eloko pa to eli yango likambo esali biso pasi tomoni mama na biso na video alobi video oyo bo partager yango biso kutu soko lobi nde bo partager place biso ba réseaux sociaux to ya kamape donc tango totali papa na biso oyo a tutuli mwana lukutu ya kosakana te na donc na fanda ki na se poser ba question na bi papa oyo je ne sais pas na jija ki yango na deux catégories papa oyo akokozala aza donc il est sorcier comme on a Alfred à Kokozala donc il est sorcier Alfred à Kokozala azana ba démon obi azotangula na ba F ya famille na ye ou alors Alfred azana quelque chose ou loba na mwana wana c'est pour cela zo intimider pour te bina banda ko ebele tambola ka bongo mona papa moko ko intimider mwana or ezana eloko moko eza caché na se to lobi te za yango mais tozo supposer pour te mona eloko eleki papa akomi loko ya kizunguzungu papa akomi koluka ba télécommande mama lobi te koluka ba télécommande te po tika makamba télécommande yo zaka loko na milimo à chaque fois milimo na yo wana na mona na ndaku na ndako e marchera bien te yango to ito ba likambo oyo vraiment esali pasi to yoki mwana zolo ba na français to yebite so likambo eleki wapi soki eleki likambo eleki na France to Belgique to na pays moko francophone to yebite wapi mais biso to eka ko porter conseil na biso bato bolandaka biso pe bozala wana po bo pesa pe ya bino conseil place on na suka kande na ba Mama Doris Lema place ya bino pe ko bakisama balobi union fait la force papa na biso oyo a tuti mwana lokutu a tutuli mwana lokutu ya kosakana te mwana bimi makila papa oyo azoyeba te ke lelo soki bali bafunda yo premièrement na l'état baza na bapreuve moko oyo ezali ezolakisa vraiment place yo papa kose justifie ekozala te baza na bapreuve moko vraiment ezali ke okoki kutu kose justifie te okoma na tort moko total bakoki kokango même mpona makila mwana wana mama na biso pe eloko nango koloba na moni mwana je ne sais pas oyo eza nani nazo supposer mwana na biso na bana mosusu na moni wana peut-être mwana na kozala mwana ya famille ya mwasi peut-être mwana na kozala mwana moko mama na biso na ndako abotaki avant peut-être mwana moko kozala pe mwana ya leki ya petite sœur bien ya mwasi nde na monaki bien za mwana famille ndenge balobaka kaka soko lingi soso lingana maki na ye tango lingi mwasi lingana libota na lingana mwana ne lingana bandeko na ye papa oyo atutuli mwana mama lobike ozalaka loko oza na milimo ba mama biso pe nakena kota mama na biso na lobite ke mama na biso aza mabe mais tango tozoboya na toyebaka ndelo bato nini tokota na ndako tango tolingi tobala ata soki topona divorce totia part tango nazolingana bala mobali asengage il faut nayeba mutu nini aokotisa na ndako tala modèle papa oyo ya milimo mabe mpona kenda bino misika te toyebi te soki aza na démon soki mpe ba AF baotambola na ye alors mama na biso soki boza na France obe boza na Belgique bomema ye na église ya la bonne semence bamama bademo wana mopanga bamama bango mopanga bamelisa bango makila na Yesu papa oyo atutuli mwana lukutu ya modèle oyo ou bien papa oyo peut-être ozana makambo ko lobana c'est pas ya mwana oyo okomi ko intimider mwana oyo vraiment maman na biso na papa na biso eloko na koloba à chaque chose avant de s'engager na likambo quelconque tutunaka
nzambe liboso tolingaka mingi topusanaka pembe na nzambe mpo tozwaka réponse moko ya malamu tala modèle papa mama wana azosilika namoni mama mosusu azalaki azosilika mama wana nayebi te soki aza mama ya famille ya mwasi nde namoni efa azala famille ya mwasi soit aza grande sœur na ye obien soit aza koko ya mwana wana azolela vraiment nazalaki na mingi ya kolakisa bino te otaka image oyo ndenge ezoleka esali mpasi modèle papa kokobeta mwana boye bongo soki mama ye moko abi soki natiki na mwana oyo seke un jour okoboma ye papa aloba malamu qu'est-ce qui se cache qu'est-ce qui se cache papa na se na kati ya mwana oyo ozoloba te lelo nasi na mingi ya koloba na bino te papa na biso okende na église à la bonne semence nayebi te place nini ozali kende bapapa ba ef wana ezotungisa milimo na yo mpo yango nde moto ezosala ke papa na biso azala na kimia te. En tout cas, merci na babone sur la personnalité TV. Na moni wana bino nyonso Didier na France, na moni Didier na France, na maman na biso Irène, ma Kitu. En tout cas, mbote na mino place bozali na pesi batu nyonso mbote. O banandaka la personnalité TV. Na tiki bino tokomi mbala sima na prochaine édition. Bo landa image malam bo commenter, bo s'abonner na tiki bino. Bye bye. Pourquoi tu l'as tapé, Alfred? Obétier pourquoi? Obétier pourquoi? Non, obétier pourquoi? Hein? Obétier pourquoi? Obétier sur quoi pourquoi? Hein? Non, Alfred. Bafinga kayote. Hein? Bafinga kayote, dis-moi la vérité. Bafinga kayote, vraiment, aux gens, vraiment sérieux, bafinga kayote, Alfred. Non, Alfred. Imbécile est l'axinine. Imbécile est l'axinine. Hein? Osana Moutouté, t'es la bana, hein? Regarde les enfants, hein? Tu as des enfants quand même. Et c'est qui nous doit quitter? Non, faut l'ormiter. Et c'est qui nous doit quitter? Et c'est qui nous doit quitter? Le banane. Obimisa mwana makila ndengo wana. Olingo buke liboko. Hein? Et c'est qui nous doit quitter? Ozobimisa mwana makila na solo. Et c'est qui nous doit quitter wana? Sors ici pour regarder cette nez. Tala makila, Alfred, ta yomoko. Oza moubali te, Seigneur Jésus, hein? Moi, je suis recherché quoi dans ma vie, hein? Yo, lobaki libulu et okota na kacha libulu, yo, hein? Yo, kota na kacha libulu. Okota na kacha libulu ici, Alfred. Oyo, so panza tout libulu. Yo, kota na kacha libulu. Hein? Obeta mwana boy. Comme ça. Ça c'est normal, ça c'est normal. Obeta mwana boy. Asalio nini? Hein? Asalio nini otama kila we na ndelonga mwana. Olingo buke liboko. Pona lobi na obongo imbécile kaka. Yo bafinga côté. Bafinga côté Alfred. Vous voulez me casser l'épaule alors j'étais fâchée, je l'ai dit c'est moi imbécile. Omoni, ba mankima ezanga tina. Oza tatate na uchi koloba no akala mingi te na uchi koloba na yo na uchi koloba akala mingi te oki kozala ta na eloko wana ki papa te hein soki batu bavandi kaka mulimo mabe osala eloko ebebi na ndaku eza mutema na yo Alfred mutema na eza bien te hein ça veut dire quoi regarde ça veut dire quoi mutoki oza tranquillité hein. Donc il faut bien surtout ça dans la prière pour yo. To priaka pour na kanda na colère na yo zanango. Hein? To priaka. Donc yo ki oboma moi no so biso to zate. Osa papate et ça la marathon. Tu penses même aux enfants tu penses pas. Ah je sais plus la télécommande les gens n'importe cité. Télécommande les gens n'importe cité télévision que donc même ko